Nyambe nkami Yesu Kristo oya lokisi ngai nalogi etumba e tikana yembera masia e mobali le tumba e mwana na patelo sako e nalogi etumba e tikana yembera masia e mobali le tumba e mwana na patelo sako e etumba tikato bidera Nyambe bolimo ngaki na panza batu batu sur le corps bazoni bagani ba place na bango eloko est important to senga na nzambe abati la biso to tikali na mokili na yebi ke liwa izanzela biso nyoso malgré e kombeli ngai eza pasi mingi na motema e nzambe lisusu apesa biso makasi abatela madame na ngai miel e sike sadafu et sadafo na osenga na yo o continuer be étude na osenga na biso nyoso tous ala bien tous ana kimia lokola tokundi mwana ngai et bandeko biso tozawa kimia kaka na bandaku j'espère que on a ngana lo banabino yango wana ti wapi bandolela ka pui ubandolela ti wapi kulio linkolia ti ukomi kaka kimia na yebi esala pasi kokufela ndeko yana ope mkolo bongo esala pasi mbezonga ndongo ozalaka mama yo ozalaka boye te ukomi kimia makasi mama zonga nde ozalaka pardon Olinga sipira batiti duty. Depuis na tout na yo obetanga karota no téléphone na yo. Onika lobi falon. Oyebi singa ke no po oniki na bilamba ifuna futa. Na peshe mbongo. Oniki bilamba te. Sikola tuni yo okipenga okipe téléphone na yo. Yo poka mapesa biso na tso ke no onika lobi. Merci. Lokwa yo moniki no ya ya va osene likambo fa futa ka yo ça va. Esanga imbongo na pesa ke. Bon, si na salela ki na futela ki on ma sandal, na ese que le nika bilamba lobi. Wali bon mato c'est normal. Soki na pesa ki mbongo na te ngoni ka bila. Pesa mbongo. Ya poka boli kama. Na bi pesa mbongo. Na bi pesa mbongo, pesa mbongo. Oya ka neni. Avu sala yani ka mbongo futa. Pesa mbongo. Sana papo na mato sanga bafatiki. Abugali. Papa tayo moko. Ikamlina mpanga lukatele bazali yawa. Yo lukuganga buganga sabatu wepola ni. Papa. Nini yango falon leki nanga moi ça na likambo na kati ya famille il faut ngala fute mbongo et na fute pe mbongo ole suko na bilamba sukolité siko na senge mbongo na mafutele ya nyongo point papa nembise ki na be olemba na ndike bilamba lo mbongo la sina sela siko na zone sendeni apocalypse bukanga kubanda lelo ngana za tata na buti bino na kabuli bino ta likolo ya mbongo oyo pesa sala musala soka suko na bilamba nano sukolité siko eloko wana kusenga ya zwa mbongo wana zongisela yo eloko ngo yango wana papa il faut le bisano moi non est-ce que ngabenda grand frère na yako sala nga musala funa fute mbongo yo pe mususu na bikanga mno kola yo ngana zulu banyama mena kato lupango yo ndio tuzawa mama zanene eza yote papa bona sani na seke na nike elobi na za ya le kanga mno kola vuta ka mbongo pwani sona senga pesa ngati ona futi kanga mno kola yo mwana mosa zalaka kama yele na kati ya kwa iso kubuvani ndenga tata na bino ya zalu kula ngana linga kabino mibale pe fo bumilinga esa to oya za la contre oya za la pour te ya leki ya mwasi fuiba ata pere alobo chaka malobo juste oza mutani la français balobaka à ma mère femme noire femme africaine ou toi ma mère je passe à toi yonde uzali mama lukula mbao ozali combien mbao ozali combien na pesa ke 3000 francs 1000 francs asumba savon na 2000 francs ya yo matimbo mwangu ponga na tuni toni pona kusukulelo bilamba ifeza na 3000 na pia 3000 bo 2000 francs ya senga ina futa et 1000 francs des amis pasoma ba savon na ba savon poussière OK bon problème ezate yako kendo za 3000 yako za 3000 yo kende kuna buzuyo kana tekota kuna tekota ba problème ko pera futa ka keba yo tala wewe ochana ozo wewe ya supe mbele mko ya loka kande kwata kuna pesa na zandi kwa Lumumba
Sadaf le coup là va déconfiner. Non préféré faut banda ba cour na yo. Aussi pétant mingi enfant dans la carte ndako. Mais Sadaf le coup on senga na yo. Il faut tirer on mutu na yo. Na lisu na bana mibale te. Katika na yo moko. Non lingate pasi o non tikoyoka. Ezongela lisusu. Oza mwana mwasi. Nga lelo pona zala bo. Eza ponga mona linga evinanga. En plus na yokela ki baboti nanga. Yango ando moni lelo ngai ba benga miel mosa lokumu. Eza pona landa ki classe na yoka ki o baboti nanga babanda ekoloba nanga. Pona nini te bolamu oyo ngai nazo vivre lelo ekita na yo mwana ngai ya mwasi. Faut koyeba ba camarade nini oyo koki kozala na bango. Non sepela lelo ngandinge babalanga. Yo pe babala yo esali sengo na ngai. Mwana mayele ayokaka o baboti bazoloba pe atiango na misala. Wana nde eza esengo ya baboti. Na olinga te lelo o tracer chemin na o mabe polobi okoma ko regretter ton te. Zala mwana mayele. Zala mwana oyo azoyoka baboti. Okomona venir na yo ekozala malamu nyonso ezala bien. Nabanzi o nazaki na mona posa to sulula ya mwana Sadaf. Merci maman. Bon, j'espère que tu n'as vraiment confiance parce que na sûr tata un jour encore de souvoir. Ils a maman n'a pas profité. Lundi le quand nous on il faut que ça soit bon on peut faire ça la TP on a pour na côté. Parce que nous la du retard et puis ça va se passe. On a ça na mona même te pour na bongo. On peut ça combien? Attends $100 quand même. Ok, on a battu le 50 na part nanga et que maman a mis Sadaf azala bien. Oui, c'est pas paté. Non, plus le passe à 50. Oh. Sadafo, namoni que elle est côté au côté na. Ozonga yo a 9h toza so 14 aussi manjoke. Na meki yo mena moni ko fungwa mi podi. Et bona le bani. Yo web sanga kena za 17. Bingo aussi ça court 16h ko manda ko na mino ya. Na comment avant ce chauffeur ayo parce que le chauffeur une fois le avant pour permettre na commander avant. Patienter la tozela so ya e a benga. So ya. Programme ça que le loi était parce que le loi ne m'a pas. C'est une amona on a parlé. Mais avant de on a parlé, tu quand on a savouré, on a à l'aise, malem. Il n'a pas ça ok. Chérie nanga, vient na moi ça na bi. On moni ko kuya ya mutu na vie, ya la inévitable. Réussite na vie ya mutu. Donc ya mona venir à la force. Chérie, soki na zo tampe na yo bisayo ko na lo banu na mutema c'est parce que na lingaka yo na kati ya mutema na mama. Ba bien. Moi ko lo bana ngai ebi magu epa na lo ndeni ya lo la sango a pesa messe pona ba mama ya catholique a ko linga jamais mabondi na ele kakabwe donc Sadaf lo ko kabula ngana yo shona bili wana okosa ko na rediffuseur bolingo ngana na lo la tozara moi sina mobile ouais so la tunara sina doit pena tana force ya lingo ko ebiso je t'aime ya lokwa muto a risque vie na ya kokati océan mobimba na nage ya pema kufa bisous bébé bisous donc zaba le pour répéter tes points bon ba petwana na comprendre Peter ba mo yebsanga ya veto mo zanga ba fondation disoke ba makolo si ezozanga ba perpète ba catch ba ni Nenga pena kota demande n'est pas fait na ngamo boy. Mais Nathalie question na solisa peut-être ma curiosité ko ça. Na va na ozela na bunda na ba FOP so na mobile so isimbi na créer bango na ça yo nzi momo ya bien. Ba leader tout ya Congo ba yemba basi na bango ba lela basi na bango ba miso pe ba yemba ba mama na bango mais nga yembi oti. Ngai na c'est juste hymne national oyo wa ndolankela on attend chez bino ya wa nokote na chambola
Bien bon. eza ke chéri nanga bolingo sada fo motema niona afonse na maloba quadra lokai na babio ni mikolo ya badongo soki nga mpe nakota ya systeme ya chéri nanga sada fo nalela yo ya fu bolingo lokola beba azolelela mama na ye libele apesa to apesa te soki mwana olela libele pama Maman opesa donc senge yo mpe pesanaka mono j'espère que Nengai na yeba papa. Banquette yango ya bino. Banda bobandaki. Bozo pesa biso suite te, soit bozo sala bino banquette te papa mikano ko expliquer nga. Bo oyo kufa wane eza mwana na ngande to lobela. Ti lelo ba assassiner mutu, la police ezana. Bozo sala banquette te finalement. Tinza bino nini? Bon, maman. Excusez-moi, non, je vais en prendre un super roi de fer. Moi, c'est notre bon métier que je fais. C'est-à-dire que moi, les Cambodgiens, mais aussi la moi, ça a toujours malem. Ils ont eu faut ça tout. Nazana comme j'aurais nous notre travail pour n'aller pas nous surtout. N'aller que il commence à me brûler quand on monte au maquillé. Il y a facilité n'aller me dire que n'aille pas être au maquillé il faut la banquette. Je peux ça en 4 ans. Ce qui est il va prendre du temps, il va se quitter kaka. Il surtout tout comme j'ai au terme nango non. Papa, tinde ozomona nga boye. No lala no lamuka. Mutema nanga eza na kimia te. Nga ifuna yeba nani asala ke mwana nga kota mabele. Nga nazanga mwana nga londe na zangi. Nga na sikoyo. Itaki nga respecter nga sikoyo ke. Isita ya bien oyo soso. Calme. Quand oh c'est mais eyebanité ce papa na yebati sozo ba passionga na oyoka. Maman, moni police congolais, tous on a pour nous ça comme il faut. Tout en bonne aliment. Tout en bonne il y a des autres côté bimano, biso tout en bonne aliment. Nous surtout et ça bien tout va bien. Donc ainsi OK. La pure confiance. Le quoi na pure confiance nana posa na zo résultat ya malamu. Bonsoir. Marcelo, mon cher, au moni, et le robin qui a un qui s'amuse. Mais c'est que très bien que mission les gens qui étaient pour eux-mêmes pour lui. Les gens qui étaient tout seuls dans les bords, dans les calmes. Et Marcelo, il y a un comité à niveau, il y a un bête à monter en animation. Et la police est dans la recherche. Si qu'on pense à nos acquis. Pour ça, les gens qui étaient montés en akoufa. Est-ce que Maramozo le baron ont résolu? J'ai un criminel lignosa. On est capable de risquer ma vie na biso pour la mission tout ça. Marcelo on a Chine en mode. Que mon toit coufate ngana risquer vie na ngai pour la mon toit coufate. Et n'est ça que Zela moda. Donc toke mission et bah comme tout peut ya kokanga na njoto ozobisa ngana bomba mutu te. On se pela ki ke ba kanga na tika na bango. Marcelo binga na kamayo. Na kamo tellement makasi. Pour yeba le lengani to ko se défendre. Boda, oui, leader dans la aigle. Marcelo! Écoutez-vous, à chaque fois, moi, je vous dis, je n'ai jamais vu faible ici dans la vie. Et mais pourquoi, vous savez, bon, pourquoi? Vous dis-moi. Alors, Synagoga et Marcelo, vous comprenez que Baba Kine là-bas, Niama. Écoutez, désolé, vous dis. Alors, les loups, j'attends ce qu'on a, il n'a plus qu'un ami. Et vous dites, à genoux! Je dis à genoux! À genoux! Mais pourquoi me moque en abino? Soit disant, bah, policier! Policier, c'est qui? Policier, c'est qui? Oh, merde! Et toi? Les scènes moutnatara misuna nga pemaye les painayo. Mais pourquoi tu m'as trahi? Pourquoi? Mais non, jamais. Je suis tellement déçu. Je suis tellement déçu. Si Namoda, 100 millions de dollars. Et maintenant, tu perds dans. Comment
Mais pourquoi comme ça? Comment? Oh non. En tout cas, je suis fatigué de vous. Je suis tellement fatigué. Oui. Allô les rois. Ok. Vous allez faire combien de temps? Vous avez maman Meda Bombolo. Ok, ça va. Dans ce salon, on a 45 minutes. Faire en aille. Désolé. Moi j'aime les sangs. Je suis amoureux du sang. Oh. Yo makasi. Excuse, Nadine a poussé la souris. Oui. C'est mon coffre. Naza na tapenjati. Fala kina kuta na honorable juriste konka. Et na minute au tapenja et ça penjati. Stallone. Et je attends nebi que zo bima. Pesanga quelques minutes na solana. Et je penjati. Et monsieur. Je vais téléphone wana tsango na mutuka et banako pa musa mutuka. D'accord. Michel, le but n'est pas de on a l'indifférence à répondre. Mais baté puis on a zaki non jusqu'à présent on a solution. Non il baté sur ma camille sur comme il soupe. On fait informatique yana. On regarde to linga qui était à ya baté. Pardon. Juste non tu t'en ça bon t'es pas informatique au ça. Non ça la té ya. Non ça veut dire t'es pas logique genre en salité algo salité ni informatique au ça. C'est ton groupe où yo cotonner ba camarade douana profondeur. Son azwitana lobano boy parce que et ça la ma passe. Pour nini bikambo nga na yoka passe yo mobali nanga ozawa na okoko za solution na muti. Depuis olobaka banquette mona bazo sala résultat mon côté ezo monana. Stallone ngani ebiki na ba relation oyo zanango ndenge oza muto munene na mboka o ba assassinat mwana na yo mais otiki na bongo ozana yo à l'aise ozolamuka ozobima na yo esingo nangi zani c'est que yo c'est plein de mwana kufana lo babongo biti na lo bano beno ramte ma passe le problème non na problème ma nerveux comment na ngai tala fait ne pesa quoi 250 $. Mais ne pesa 150 $, ma copine au monde bébé naza tane le côté na kokate et moi aussi na komo ki ma classe be na réseau moté ma passe tande na konti dans un cas 100 $. Profondeur ou le babi donc écoute d'abord il senti de outil na ba kilo de outil ko toti na ibiti outil non tu na mbongo kana mbongo na kokate non ka 100 $ pa ma ndombo na ti elianga nzoto bo 100 $. On a trouvé solution. Tamuki. Tamuka. Bandolo bako so c'est solution les monande. Omuninga mutema na ngai et tout ake mwana na nga soki ba assassiner. Mwana mona ka eza ba gia na bino nde sala le mwana nga kota mabe. Parce que non yo fandi ona le kwa papa. Oza non esengo mwana kufa bongo. Non chérie. Tu sais très bien. Dossier moi na biso tika na maboka la police. Et la police a ça la suivi na yango. Pas si ozoyoka. Ngapi na oyoka ngo? Oyoka ngote. Oui, na soyoka ngo. Oyoka ngote. Na soyoka. Ko yoka ti yango. On non réagir le quoi papa? Non, non réagir na nyonso. Même dossier dans la police. Chaque temps zo benga dans la police, ba olandela ngo. Hein? Lo. Na nyonso tu wana. Ozomona ka lo ngote. Tena au moins écoute oyebi ke mwana abelaki akufume. On va bomber lui mwana. Nini ke la gravité likambonde. Ah bon? C'est que eloko ovandisa kingai po so nanga nde yango wana. Eh. C'est un bé. Yo kanga bien. Avant-hier, inspecteur yo ngwa benga na téléphone. Yo benga ki na kachanga kwa. Osola naye. Kaka na popo makambo. Et c'est là où yo kutoko salo sali yango ti. Mais ngana sali yango. OK, j'ai pas du temps.
na okende musala na retour oyeba ndenge tosoma makambo. J'ai pas dit tant. Mais la condition comme moi. On a encore besoin de $100. Mais conditions c'est qu'il faut ça battre puis on a nié surtout. Oui, qu'on ça battre puis après on a besoin de $100 au faut qu'il ma copine. C'est ça bon à ça d'accord. Non ça là on a donné. C'est que j'ai besoin de payer $100. Mais oui, non, pas $100. Ah mais les gens qui me sont classés, on va dire donc ils sont malades. Ça doit faut pas le comment ça là. On peut s'en aller loin. On a besoin de bon. Ça doit faire non, on a eu des qui m'ont dans là bas plante kabelo maman ba kabelo ya ba $100 wana ba ndo kosa biso. Ah ça c'est $1 oh. Tala les gens. Moi les gens on dit ça les filles. Et ça ta oh. Tika na yo. Na so donc il nga kabelo moya bo il nga bilamba na seple na même pas. Et on a la question de ba manger yango yo même oh yo c'est bien haute. Ngaza il y a gens qui ont l'action. Il y a ça c'est $10 monnaie. Ça c'est $10. Moi c'est qu'ils allaient dans son bain ngamuko eh ah non moi $50 moi pour pas dire attends moi $100 $50 on point tout. Ah pardon pas juste le problème est à terre. C'est bon papa nangana solana tu sang banda pe c'est ça na ngolo. C'est bon on rappeler quoi. Na meone, nini ngo mushi? Wewe wana audace. Ndini oza mufalisa ya tina niveau mushi. Et puis en tout cas franchement na déci pour na comportement non. Ukamusanga sobenga mufalisa. Tengane na yeko nuko pa na bino. Et vos apaisements na lobo yo kanga yo sela nga lito yesi linga sela ga muno. Bon, mon cher. Yo to lo bate na bibo. So lingo disité na nga na plus disité na yo. Eza place oyebi ke ngani na ka olala ana bima. So makamoni folo ya nde na parler place au père na bande ko baza aize pa bato. Apuka. Omoni kotala ngande na la boy na nde na la na yo na mena na vie mo ya bien par rapport na. Omendo bima na tongo boy. O do teka ba crédit ba flash à 500 ba 250 fois. Mais nga vivant mieux que mon frère. Yo amtu mo ya classe moyenne. Fils yo le nga le na relation. Ko bana mutu lokola président Jano Binani ya asekou. Wa bilo amiki. Ya donc yo katala apocalypse. Oyo beloko totem sana. So mo ezate yebi sana kende yani. Yo oganga me ngane po na oganga ti. Elo na representer yo ka. So ngo mata na otombo. Otombo ka te so tombo ki na beti yo. Oyebi yango bien. Problème atenga bunda te. Na pa nga yo fo ibaka. Omoni sada fo devant yo. Ya lokwa ba peso chargeur me mama Martina moto ko kate. C'est que tiga mwasi wana mwasi na. Na yebana na yo. Akiol yo. Ngai. Wali boma. Nga na ko démontrer que nga lekio na niveau. Nga démontrer nga. Oli nga niveau na nini yo pete musa. Yo fizeta la masuka otemisa ngabo. So na problème na nga ya na parler. Avenue yo ko son sanga na avenue na body. Yo simanga na body. Yo ebi pro body to simba somba polo na matete. Fize yo ka le loco. Oyo ka. Siko so na nyala apocalypse. Yo pesate. Tika kolanda mwasi na nga na sima. Koyebenda na je pour la bêtise te. Te yo betanga tapedo. Moi ba buzoba na nga linyango te. Sala ona bamba suka. Sala ona bateau sala. Ano 15 jours akola na mama Sainte Besala na sima. Ouais. So sala ndela ngai sada for mon cher na yebisi oke. Avant na nga na sa charger na yo. Papa na yo tone esika pasi. Nga na okolinga na faire souffrir yo. Nga na kobenga même ve na ngai. Tala oyebi tala ngaba ngama muti na risque pour la beni yambe sala ngelo te pour na risque pour na basala tala omoni yo ngana ça va mentir ngana ngana na suki sayo na ko éliminer landaka mwati na ngai après teka ba crédit ba dem ya ba 250 ya na éliminer non sala ngo fils avo sala ngo aboma yo siminga lisuna na eta simbo lisusu donc yo sala même pas wa makaku. C'est que tu as une bêta panzé to kanga. Fizo biso za imista na ngati na ngana chao. Na kama ça na ngana toko le kwamba ya futala bambio na. Toi na 2020, ça le quoi toi na 1984 non tu. Faut zaka liboma po sala mambo yo lobana. Comprendre? Faut zaka liboma. Nzamba sali grâce que obelinga siko. Pour ça na ezalaki omoni dossier bozo landelambo.
au Bozolanda, oui. Il y a moi en Angaï. Oui, Monsieur Stallone, oui. Au bon de moi en Angaï. Na webi Sabino, bolande lango le sous-souté. Pour na moni, bon ça va démarche, bon on a pour ça là si vous trouver solution et ngamo na trouver solution pour na makama moi en Angaï. Non, monsieur. C'est vrai, oui. Déjà, Bakunda qui est, oui. Bakunda qui est déjà. Non, dans un tapé de belleté, dans un qui est Moussala, na ko le canabiro pour na pesa bino calibrer na bino ba démarche sur Moussala qui. OK? Oh. Sekele ya chibera bera na uyebisa mutute azana chupa elengi kombone bwa buziboye elengi kombone bwa azange kwanga tatu mateba papa elengi nganga. Bonjour. Excuse papa. Papa kazade. Aujourd'hui le criminel boy. Ninya. Na luka poka. Oluga puka. Hapo sana. Mena hivi kyo yana titidi yoto. Uzui lelo yana titidi moko lokola babu malali ngabe ta conseil nesko na 17. Papa baja. Na 16. Mwana na posa mwana poka. So azali epseke loba fiza azali bana na besoin. Fize. Attitude no yena ngo. Na kukula bimisa puka te. Kumo yuko yepa kuluka muninga na yo buzala ne nyoso. Oya attitude yo zo yena ngo za attitude ba bazala. So nga sala kini da yaka. Papa baja. Yo pianga bonjour. Yo kuna otalo te. Papa. Na eka pona ebisa yo boy. Ça tombe bien na kuti yo. Benda mwana apocalypse mato. Asani. So moni wana yawa sika nelo kwa salinga. Effectivement, yibaki. Mwana na yo atika kokota na ba makambu na ngai. Oyo eza premier avertissement na ye. So na yesu pour la deuxième fois. Na ya pona problème mususu. Bon après tout après tout na yebana na na sima indri mwana akoza masa na ngata moni ngai na la bien koleka bino tout parler mobile na viva bien na bandi koleka yo papa na ye mwana yo fize bana mwana uza mwana mke soko zalaki no manda kuvana na kisasa kumisa njambi uza mtu batinga tana Senegal yo kululuba ya ulega famille mani mabela bino kusaka soko tsali bino maninga kwa batata so matina o manke yo ya fize bana ni voilà fize so matina o manke yo ni voilà tena nyo manke na ndeli muninga nayo idoni yo na papa na bino botinda ya na yo ano déranger moi c'est kama nana kama ngadi na kuna na papa biso fatika na yo keba kanda papa yo na ye biso ya ngwana yesa mwana pokali yo longola musapi fize na na tsamsa so ninga tsamsa na biso na tsamsa na biso apocalypse zela za samedi ngana tsana apocalypse za wapi yepsa yana tsamsa va bino abosana na yaka so na ye prochainement na ye bisio tango bien na matoi na so na ye prochainement ya fize erolo ba contre la ba otani mfanga zilengo yo tse wana kula emene ya toni ba tsuki ba lose yo za mutopanda na Kongo yo oza mutokende ba Senegal ba Ghana na ba lose no kwa mmeja matika bakuna omo makangalo ba no makamwa ya poka ya papa ozo mona ma ya poka alukela batu bakuzo badena bakamana ya kuna ba ya opota ngo yo zo mona apoka imilienga mbali boso mutela tala ala taziria imilienga ezaka lelo apoka ikuluka mubali na yala kusela kama ziria kwa imilienga na mubali atika kama ziria muninga na ziria bo papa mubali nete camarade na ni yo zala abonine kabuzo ba mwana na lubana bino na lupango na lubaka tu yakawa tu vanda isika moko boningite akakuzwa na muninga moko akuyako kutsambu sana kata lupango c'est sili déjà keina etika noka yapoka boyaka awa famille kuyuka ndena samboli boy kisata koloka ke apoka tu muninga yemo atatinga no ganga boete nazuka madini na mwana bobe mali makenga la fois passée nangana kini musala ublama kingai na saleli ba posa na yo na sola ina ba OPJ pona propos de ba olandela makambo wana balandela ngo lisuste batika yango
ngamo na yebi ndeni nakoko sala na yebi si la police batika poto lukamania mususu ndeni tokoko landela mo pona mona la police ba olandela ngo bien pensati na okike olobi manière mususu ngo to olandela ngo na ndeni poza la police nde ba ozo solution yo siko bongi to tia pression na la police chérie na capable ya bonga ba relation na mususu et peut de trouver solution moi na biso non qui la police hein ok le kolobi bongo na sepeli donc okomi ko réagir le quoi papa nde posa nanga ezalé bon le ko zo luka ba relation na yo ba kota na likampo mais chérie na posa ya résultat ya bien wana esa nanga donc bien nanga no yoka stalo yebi posa nanga oui posa na yo ezali to découvrir motoyo abuma moi na biso ok na webi sao sala kimia sala l'aise no benga to trouver solution que chérie dernièrement awa pourquoi makia le quoi bamuki pour na mission échouaki mission oyo to salaki awa et na koti na mbongo kokite mbongo c'est incomplet na habite soki mboda et kokaki na habite non Marcelo leader aigle na ngai ndeki ya likolo aigle toyebi ke tofuka maki ya loka bana mike émission tokei aigle et récit parce que yo zalaki aigle pourquoi qu'à 30% au lieu de 50% aigle ah aigle tozalaka complet mais na moni tokomi kokoma incomplet pour makambo mbongo même okatela nini biso za accompli aigle et comment okoma nini 30% to ekoti 30%. Désolé, mon nom. Les jours-là, on a essayé de nous. Avant de bosser ma cam, faut nous ramener dans ça. Pourquoi vous êtes faible? Alors, les rois à Kofi pour Nabino. Famille les rois. Non, non, je vais responsabilité à Banane. On est ma cambole, qui t'ont obéi à ma cambole à présent. On a tout choix qui, ils ont compris. Et ça, c'est que tu dans son inégal. Et Aigle, en plus. Mission est accomplie. Et pourquoi 30%? Leader. J'espère qu'il y a pas de problème dans tout. Combien de fois vont crier Libosonala? J'ai dit combien de fois vous deux? Ok. Nalingama kila mais nalingama kele l'été. Vos amis il y a solo nom qui m'ibelle babi lemba. J'espère que vous comprenez. Et toi aussi? Ça va? ezalaki mama na feti talaka Marie Louise Kuta bimi aboti Esther Marie Paul Kuta na simani ga ça ngote manganga na pesa bino Kazo utika zanga la feti mungana. Yo sena sema nao. Ta apoka. Webindo za moi to ko na beto 4 fois na ndamu. Ndazo. Mais eza oti na ile na moi kisu ni okimanga masolo ana o memenga mamboso ya mawilwa. Elonga na eli a mon frère. Na vraiment satisfait. Na nini mon cher? Apocalypse. Ne habite ce bino olinga botsanga yenge diwapi. Mambu na fizé faso bomu memela ngo mon frère ya ngota. Webi ki nando benga no zo. Tikana no masa. Tezela pardon. Koganga te. Wala mama na fizé na sana mon frère. Tala webi na kala. Omo na yabona kanda koleka na fizé. Pour ko bando beta bien le raba miki. Apocalypse. Na biso elo moko. Omoni mosika obsto uti nga yo fizé. So le bilanga. Tolesa Congo mo bimanda mbo Brazzaville. Mon frère, toi ba fanatique belé. Tiji no benga na téléphone na airbag besa make yo na fisi boswa. Et puis ils étaient boswa na te pour na mbongo.
bosa pona mwasi apocalypse eza désert na nde na ebelio na fizé jamais boté ba bosa discussion pona mwasi faut mona ndi fiza telebela nga koloba ba n'importe quoi batu bayoka ke nga na bundela mwasi nga na fizé ti est risqué que marandi besala bimi atalinga mona ke écrit ba problème mon frère là biko pa mwasi ya mabe atanga boseli yo o déranger mon minanga et ça nga bien te so nga pe o déranger mwasi donc yo côté li fizé non na pourté na contreté wa masananga ndina zwa ko ene zwa fizé mais et non le toko ma reçoit na ko bunda ce que ndimi ba boyo kanté nga botenga na arbitre mon cher toko vanda te to bandara répétition comme fizé ça ne dérange pas ya masananga to bomana te le la fizé na kota na parler na longa boro na cha ketsape ketchina na matamba ah panda yo pamba na fizé na o samba te au solo li mon frère plaisir. Nyambe nkami Yesu Kristo oya lokisi ngai nalogi etumba ye tikana yembela masiya ye mobali letumba ye mwana na patelo sako nalogi etumba ye tikana yembela masiya ye mobali letumba ye mwana na patelo sako nalogi etumba tika tobidela nyambe bolimo ye mobali letumba ye mwana na patelo sako nazwi ntina lelo banda 9 mois makila na mai esilaki ngai kasi na bolinganga na kopesa ngai ezalaki pasi mpo na ngai balingaki nga na beba ye balingaki nga na kufa ye makanisi na bango e ezali ya nzambe te o nzambe nde bolingo ye nzambe yo malamu e nyambe nde lolango e bima ole o nyambe nde nzambe na mbuya mbae nyambe nde lolango e nyambe